n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Ô Père, Alléluia. Oyo lobinde na kotosa, oyo lakinde na kosimba, oyo salina kobomba te, kumisa manzambe na mawa, na tatoli na bomoi nanga, Yesu nde moko. Oh ngana lingi na poni nanga seyo, oya kotanga mote, pakayo papa, basilisanga posa ya moto, oya bolingo na yo, pakayo papa, Yesuwe, ofandi na motema nanga, na esika ebulisami. Nzambe nangoya na tondi yo, ozali Nzambe munene. Nzambe ya tonda ngoya ezali obele yo. Nzambe ya sakisi biso mukolo lelo mpona kotatula munene na yo, mpona koadore mpe koeleve kombo na yo. Nzambe na komisi yo, Nzambe na pamboli yo, Nzambe na exalte yo mpe na celebre yo. Kita na kiti na mokonzi Nzambe, sois possession ya salle oyo. Seigneur, j'ai besoin de ta présence. Ta présence na oyo sika. Koza loba na kati ya musali na yo pasteur Kapuku. Shama loba na kati na ye Nzambe. Ndeko chaka, ndeko chaki na monoko ya Jérémie. Oyo sutu na koloba Nzambe ute bana yo e impacte bana na yo bana obazo lobiko. Oyo nyonso ezali ya yo te na kati ya o sala. Esprit nyonso tu ya opposition Nzambe na pameli yango na bebisi yango mpe na rendre yango ni les sans effet na kombo na Yesu Kristo. Seigneur Dieu, pese biso mato ya molimo. Toyoka parole na yo, parole ya bomoi epese biso bomoi. Na kombo na Yesu Kristo sabili bongo. Amen. Tofandi Bandeko, alléluia. Nzambe na biso apambola bino. Oui, ezali esongo ya komona koyiba ke tozali na Nzambe. Na yebisaka bato tozali na Nzambe. Nzambe ya solo. Na koyoka ba témoignage ya boye epesaka pe courage ya komona ke Nzambe aza na bomo ya za kosala. Papa oyo basala accident bato nyonso bakufi ye moko kaka nde moto abiki ata yo moko. Nzambe oyo vraiment nazo caché de pour abenga kingai de colère à sala accident abenga kingai aibisi ngai na sambela kipe nabi na remercier Nzambe. Mais c'est grave, mais il faut qu'on vive les kambwana pour au mona batunyo surtout Nzambe azimo boina bango. Il est le seul à être survivant. Mais Nzambe oya lubike asala ka différence na ba oya ye na ba oya bazaya yete. Mais ça va na une différence. Frère yo azali intercesseur awa. Boyo kagalir batanga ke bon permanence banani bako sambela permanence azali basala Nzambe oyo ba veya kana église. Bazola la wa 3 jours. Les bino bolala kananda kwana. Bango bazala wa mercredi, jeudi, vendredi. Kolala na butu de 0h à 3h du matin. Ko sambela Nzambe pambo l'église, Nzambe église na biso, Nzambe milimu mabeya tema. Donc des permanences wana azali parmi basala Nzambe bapasaka oba lebela ka kombo na Nzambe bon Nzambe na kotika ye lele makambwane ye botala Nzambe abikisi ye alibi yote ba wana bakende me yo ozali yangai obelela kangaler nyos. Mais vraiment Dieu est là tozana Nzambe koka ba témoignage oyo ya papa abimi na prison omoni likambo yo tosola kango na kanisi na mwasi na ye lera bisinga makambo denga papa za na prison boye na boye to fandi na mama to bandi kosologa na ebisi na bi tozaki pe na ndeko moko awo ndeko wana pe bakangaki ndeko na ye na prison asalaki 8 ans wana ezalaki na poto mais ndeko wana
toyaki akosala retraite. 3e jour ya retraite ayaki kaka na sujet wana. Bandeko dernier jour ya retraite aza nano na église nano abimi te, ayoki babenge na poto ke ndeko ne wana abimi na hôpital, abimi na prison. Ça c'est Dieu. Asalaka ya minene. Toza na Nzambe azali aza kosala. Azali kobikisa. Koyoka témoignage ya mama oyo epesinga pe esengo, mama oyo bia uti Kisangani. Bashaki ba manzoloko biloko wana tosi toteyaki biloko wana ya kutimwana bako sata mosala na ye kokosa sata kokosa yo sala boye ezeli protection kondima biloko wana te soit disant batie protection ye wana ba ye ko tie milimo amabe babisi vi na ye nyo santé eloko na nyonso tu ekei na mobali kutu azomone kutu te talaka mwasi soki mobali azobengo atate na yeba kezalaka problème ezala problème okoleka boye mwasi abongaka soki abimi akata ville azongi soki ata babenge na mutu moko ata andimi te ozoka kaka nzoto bon quand même nazali mwasi te au moins nabimi babenge ngai donc moni nga kitoko tout ça ata ondimi na ote mais epesaka plaisir obimi boye deux hommes, 3 hommes, bazo bengo, demoiselle, okoya nan, na usale nini. Oboye ko kende, mais na motemo sepeli abi, donc nazali, nazakaka, donc nazabien. Mais de konyo stwana zawa mystique. Mais talake basambeli, kaka awa na kati anda kondenga lobi, basi na biso bazo sala musala makasi. Nguye ezeli awa ezo sala musala makasi. Talake milimu nyonso tu wana o bachaki ekuno wana ebandi ko loba wana biso nde to sala ki bo tsala boy allez boy manda kombo na Yesu Kristo ba milimu nyonso wana ebimi bomoni ndeko siko vine ofungwami albi santé bandi ko zonga siko pourquoi parce que suki milimu mabwana eza na kati na papa akokende pa ite mama okokende pa ite milimu mabwana ndeza ko bebisa vie na ye. C'est pourquoi il faut délivrance. Tozali da ministère ya délivrance kolongole biloko sate acheka na kati na yo mama sikoyo azwi lobiko vine bandi normalement sikoyo akokende liboso vina ye efungwami. Amen. Tobetiliza maboko. Na mate ya biso toyeba déjà que tozali na sujet na biso munene ezali renversement des hôtels. Alors na sujet wana renversement des hôtels tozali ezali na ba chapitre belé tozali siko na chapitre oyo toza kolobela sur la sorcellerie parce que makambu nyonso ezo salam vi na wana ndenge za kobeba vi na wana ndenge za kokende c'est la sorcellerie soki eloko moko ezo marcher te c'est la sorcellerie bakosa yote ezali sorcellerie botala même yemo ko mama Kisangani alubini le kambo lopango babomaki papa na ye mais babomaki endenge nini bayaki na belibe ote bachubiye ou bien batindike mutuka te mutuka nyati as accident non le kambo lopango babomi papa na ye babomi na kindoki donc tout c'est la sorcellerie ndenge mama wana bacheke manzoko na banzoloko ke yo ozoke na Kishasa to protéger to sala boye andimi pe baseli biloko wana sikoyo babibi sienzoto eloko ni nesali ndenge wana sorcellerie. C'est-à-dire bazui milimu amabe bache na kati na ye milimu wana nde sikoyo ezo bloquer vie na ye nyonso wana ezali nini sorcellerie kindoki. Donc kindoki wana obokaka kindoki wana kindoko ezo agir à 90% na bandoto 90% et agisaka na bandoto. C'est pourquoi bomoni ke tozo umela côté ya bandoto koyebisa bino que vie na yo ndenge ezali wana ezali dirigé par le spirituel. Spirituel ezali ndoto. Donc spirituel yaka appartient à ndoto. Vie na yo wana il faut oyeba ko diriger vie na yo à partir ya ba rêve na yo. Soki oza kolota te za mawa, il faut senga za bo banda kolota. Soki pe ozo banda kolota, il faut yeba iloko ni oza kolota comment il faut ken. To bandi ko ba sujet moi milaye. Soki na lubina banda siko ko répéter to ko avancer te. Mais nazo sala ka moi rétrospective muke ya Matteo toite yaki mercredi juste 5 minutes et puis to passé parce que na ko bandate
matin mobimba ya mercredi, ça fait 1 heure, tu expliquer, tu peux comprendre tout 1 heure, tu wana, mais juste na rafraîchir mémoire, et puis tu passer na sujet na biso ya lelo. Tolbaki boye, pour ce qui est ya bandoto, comment est-ce qu'il faut que ça la discernement ya bandoto? Que ça la interprétation ya bandoto? Yo oloti eloko nini? Okoyeba ke ozu message nini? Mais avant ya koyeba siko ko interpréter ndoto, il faut ba préalable ezala. Ba préalable ezali validité ya bandoto. Message en ndoto eutaka epa ya Nzambe. Mais il faut yeba ke message oyo euti epa ya Nzambe, oui ou non. Donc, tozali na ba critère ya validité ya bando, c'est-à-dire oyeba ke voilà, nazu ndoto nazu message ya Nzambe, ou bien nazu message oyo eza Nzambe te. Ba critère ya validité totala kango na bino. Na ba critère wana tolobaki nini? Po oyeba ke o ezali message eza euti pa Nzambe, il faut d'abord oyeba ko raconter ndoto wana, o retenir historique ya ndoto wana. Na ndenge bandi, na ndenge keye, na ndenge suki. Soki au moins ezali clair ndenge wana tina suka, ezali un des critères ya koyeba ke o ezali message eza pa Nzambe. To passe un exemple ya roi Pharaon. Alobi aloti, azali pembeni ya mai, amoni vache moko ya maigre bimi zala kiset, baye bateli mwana, et puis ba vache grosse pe ezali, baye bateli mwana, amoni sikoyo ba o ya mikwana baye bale ya minene. Ozomona ke a raconter histoire ko bandeli tisuka. Soki ozui message en ndenge wana, yeba ke wana message ou te pa Nzambe. Ça c'est une étape. Deuxième étape, c'est qu'on dit à quoi interpréter. Wana est-ce qu'on dit to komo na bino ngo le intimité. Bil malaka mbesa mingi na kanisa to komo na ngwata prochainement. Comment on peut interpréter d'autres? Parce qu'il y a eu quelques messages, mais il y a qui te souke l'action. Deuxième critère, tolbaki ezali répétition ya rêve. Soki oloti eloko. Et donc on oye ko lota encore pour la deuxième fois. Yeba ke ezali message euti pa Nzambe. Tomonaki encore ka ya Pharaon. Tomonaki nini? Tomonaki ke aiki kolota lisusu mwa nzete moko boye koli ba gerbe ya mabe mususu ya kitoko ya mebwane e kolia ya kitoko. Au fait, même ba yeko ibise ke ezali même rêve. Tokoya kotala makambo na sima. Parce que ndoto nyosi il faut kotala forme, kotala pe na fonango. Tolobaki déjà makambo na. T'expliquer bino yango. Critère mususu ya koyeba ke oyo ndoto euti pa Nzambe te. Tomonaki na biro na Ecclésiaste. Dengue Nzambe azoloba ke il y a des rêves qui naissent des multitudes de pensées. C'est-à-dire que na moi, multitude de pensées. Ovandaki na moi, ozo kanisa okendo ko stade ko tala match moko boye bezo betama na stade. Ta moko boye ozo empêchement ok match wana tabi. Ah na raté match tala on na télévision ti esil. Lelo ko lala boye oloti ok Madrid ozotala match na entre Barcelone na équipe moko boye o voyager ozotala match ya football wana. Lero la moko bi na moina okende poto parce que na loti na lali na loti na moni na zotala match ya Madrid na Barcelone te papa. Ezali makaniso linga ko kende kotala match ya Vita Club wana raté o lali na makaniso wana na mutu ndesiko yo oyoko lota Barcelone makambo wana. Donc c'est ce que l'Ecclésiaste dit que il y a des songes qui naissent des multitudes de pensées. Donc, na moi, voilà le komoko a supposé que vous allez na moi wana oswani soit na musala soit na ndako soit na mwana soit na mobali na soit na mwasi boswani. Donc il y a eu moi agression ndenge wana. Sikoyo komona na butilero kolala oloti bitumba. Oloti peut-être avion ezoya eza ko bombarder mboka oloti bitumba moko te eza bitumba te ezali ndenge ozalaki na journée il y a eu agression ezala verbal ezala bitumba oyo buntaki na moye lero lali wana na kanda wana oyo lali na kanda ozokanisa mutwana ndenga sakani na peut-être ndengo bambe mbata olali sikoyo na kolala wana oyo koleta bitumba ndenge wana bandoto ya ndenge wana Ecclésiaste azoloba ke euti pa Nzambe te. Ça naît des multitudes de pensées. Tolobaki ango déjà tout ce kaka wana parce que sinon tu peux reprendre de l'oko mususu. Toteyaki lisusu boy.
comment est-ce qu'il faut qu'on interprète ba rêve? To bandaki ko introduire na koloba boy. Bandoto nyo surtout ba interprétaka yango te. Il y a bandoto oyo ba interprétaka na bandoto oyo ba interprétaka te. To pese que exemple, to kozonga le susu kotanga te. Exemple to lobaki boy. To banalo na ndoto oyo ba interpréta. Bon, ndoto oyo ekosenga interprétation te. To lobaki boy, to pese exemple boy. Kozali roi moko Abimelech. Tamboko boy Abraham azolekana mwasine Sarah. Abraham alobi a na mboko oyo sûrement que bakoboma ngai likolo ya Sarah. Soki batuni ngai na koloba ke azande ko na ngai. Effectivement lera komi na mboka wana bake koyebisa roi Abimelech babi tomoni mwasi moko nzele te wana boyi kaka pona roi. Roi bi ya solo aza wapi kuna allez okalomemela ngai. Atindi basoda bake ba enlever Sarah. Baye na Sarah tie pa na ye. Botale siko ke na butu wana roi zolala amoni nzamba yabi yo Abimelech nazo boma yo. Siko pe na ndoto na nzambe obomini nga nini? Mais moi si ozwi wana. Asa moi si abato. Nazo boma yo. Abimelech siko azo bisanza wana na ndoto totanga kango mercredi. Abimelech azo bisete nga na tuni mobali alubi azali sœur na ngai. Nga na tuni pe mwasi alubi ke azali frère na ngai. Asa mobali na yete zabali oui yangwana na bomi yote. Mais akomi déjà mwasi na ye. Donc yangwana ngai nzambe na permettre te osimbe na nzoto. Na tongo ozongisa mwasi abatwana. Oyoki abi oui nzambe na kuzongisa ye. Abimelech alamuki na tongo. Mais wana ezali ako interpréter loko nini? Message ezali très clair. Lera lamuki abengisi batabi botala makambo ngana monya. Zamba lobinga boy. Abengi Sarah makambo ni yo sali azande mombali na yo aza mombali na ngai. Abraham makambo ni no sali boy aza mwasi na yo. Oui. Bon après tout aza pende ko na ngai parce que ngana Sarah toza tata moko me ba mama bakeseni. Seka aza pika kama ndeko na ngai mais akomande mwasi na ngai. Il fallait uyibisa ngai zamba lingaka bo manga pona yango. Zwa mwasi na yo. Oboni message wana ça ne demande même pas d'interprétation. C'est un message moko direct. Tolobaki le susu boy. Okomona message mususu okozwa ça ne demande pas d'interprétation ezeli ba image. Ba lobili ote menza ba peso ba image. Tolobaki ka ya Jacob na ba bibwela zalaki nango. Pourquoi? Parce que tamoko boy Laban alingaka sala Jacob kanai. Ke o bibwelo yo ezeli na barrière ye ezeli yangai. O ezana barrière ete ezeli ya yo. Lera sali nzengo wana Zamba moni yango bien te. Zamba ye na butu a changé. Bibwele ezalaki barrière ye wana sikoyo ekomi ya Laban. Po yango ezalaki mabe. O ezalaki ya solo wana sikoyo ekomi ya Jacob. Le Jacob sikoyo ya tali abi amoni sikoyo ye ba pesa ya barrière ye amoni sikoyo ya wana ekomi sikoyo kitoko koleka yango. Omoni ke Zamba lobeli a partir ya ba image. Wana ezali système abandoto. Troisièmement, de façon à interpréter tozali soko na ba messages qui sont codés. Ba message wana ndenge totu ko ya Joseph na Pharaon eza codé. Roi Pharaon atali arrivé ba cette vache maigre. Aloti amoni balé ba vache aminene. Mais soko il a gisinini. Allez ba vache aminene. Amoni ke historique ezali ya solo message. Mais aibite ndenge ni ya kondimbola yango. Là ce sont des messages oyozui mais il faut ko ba décoder yango et la kisinini. C'est ainsi que l'air de côté prochainement ce qu'on peut interpréter bandoto na kanisi que na kozwa kimia. Bino moko pe boko bande ko interpréter bandoto parce que na koyebisa bino na kolakisa bino comment il faut ko interpréter bandoto. Ce que par exemple tozui ka ya roi moni ba cette vache maigre. Cette maigre noire tikoyo ele ba cette vache grosse. Ce qu'on a supposé ce qu'on a tenu. Pasteur Kapouko, bon, na loti vache. Et la gisinino, il faut l'obéir histoire, ndenge bandi, ndenge ba vache bayeti, ndenge balé mususwana, dès ce qu'on yo, message, comment interpréter. Ce qu'on a dit que, na tellement qu'il bosso ya mai. Et la gisinino, ce que mouta temi le bosso ya mai. Mais non. Okoye baten ndenge nini, comme histoire, il faut mouta raconter histoire du début à la fin. Wana nde sikoyo ekopesa yo avantage ya ko interpréter ndoto.
koyebisa ye ndoto ezalaki nini ba image wana omoni ke ya loti 7 vaches leli ba kondimana na Joseph ezalaki 7 années ya lotaki bale ba vache grosse mais na interprétation ekokoma ke ekozala sikoyo après période de vache grosse ekozala période ba vache ya famine omoni biloko nyonso twana il faut koyeba ko interprétango l'air tokokoma na interprétation ya badoto na koyebisa bino tokokendango malembe bino moko bobanda ko comprendre bandoto bolota wana comment il faut ko interprétango engaye na kozana kimia. Je vous le promets, on va aller étape par étape. Vous allez comprendre bino moko bandoto ndenge ne yaka comment il faut les interpréter, comment ndenge ni font ya ndoto ezali, comment nani forme ya ndoto ezali, comment font ya ndoto ezali pour na koyeba ndenge ni ya ko interpréter. Parce que bandoto ebele okoko kozala na bandoto ebele mais nyonso tozaka ke likambo moko. Et koko zala nete mutu azaliawa alinga kende par exemple aéroport. Pona ko kende aéroport, c'est mutu azaliawa. Akoko zala poids lourd, akomi aéroport. Comme mutu azaliawa, akoko zala bandala, akeboti akomi na aéroport. Akokupe ko zala bimi na RTNC akomi na aéroport. Omoni ke banzele ezali ebele, ça c'est la forme. Mais but ezali nini kokoma na aéroport. Ezali te ke soki oloti forme oyo. Oloti forme celui que ndoto wana oyo ke senité eza ndoto moko. Wana ezali nde forme. Il faut voir maintenant le fond, finalité eza nini. Mais voir la fin d'une chose que le commencement. Tokotanga ngona bino. Wana na flasher bino kaka. Parce que bomoni ke kaya roi. Oya loti ba vache maigre. Bale ba vache grosse. Sikoyo ayeko loba ndoto mosusu. Que na loti ba arbre moko boy ba germe ya mabe et kolia ba germe ya kitoko. Les Joseph Faya ibiseni habité oloti biloko mibale keseni. Oloti banzete, oloti na ba vache. Mais nyonso ezali ndoto moko. Omoni pourtant makamuna ibisi bino okoke na aéroport ozozo n'importe quel ezala mais à la fin finalité c'est le même chemin partir à l'aéroport. Aloti biloko mibale keseni mais ba yeko ibise ke non nyonso tu wana oloti ba image belé mais ezali kaka rêve moko tokozonge la ngona bino bakope ko flasher bino pour ne pas trop prendre du temps tokoya komona bino lisusu ndenge Joseph alotaki Joseph pa alotaki lokoko moko ya ndenge wana Joseph aloti nini aloti asana bandeko na ye amoni nani ba germe ba chom oya salaki na ya bandeko na ye amoni ya bandeko nyonso tu ezokumbemela ye ezokwela ye wana ndoto moko les aïbis ba frère ne babi elingere sinini ke yonde biso neto sala ba umbu na yo ezali ndoto apart ye moko Joseph ayekolota lisusu ke avandi amoni sanza amoni moyi amoni ba étoile bazo gumbemela ye omoni ke nyoso tu eza ndoto moko awa alotaki ba shom ezokwela ye kote mususu ayekolota sanza nini ezogumbemela ye omoni ke nyonso tu bazogumbemela ye yo sikoyo koloba ke non naloti chombe papa elakisi nini papa naloti soleil namoni soleil namoni na lune elakisi nini te ba interpréter ndoto ndenge wana te il faut prendre l'histoire du début à la fin il faut faire la comparaison omoni ne kaya Joseph pe na ndoto alotaki liboso ya ba frère na ye ba chom ezokwela ye na oya ekolota ya sanza moyo ezogumbemela ye. Même papa n'a pas dit, moi non. D'autres ne l'ont nini. Et l'ingé que papa n'a yo. C'est-à-dire papa a comparé que soleil, c'est à makas donc était papa. Lune est maman. Na 11 étoiles c'est ban. Na d'autres na wana olingo lo bakengai na maman na bidunsu tokogumbe melayo. Au moins comment il faut interpréter d'autres. D'autres me badinyo sont des d'autres moko. C'est la même chose. La forme est moko, mais le fond ezeli ke na ndoto aliboso bazo gumbemela ye na ndoto yami bale bazo gumbemela ye et en définitive après tant famille wana ndoto wana kokisami bagumbemela ki Joseph ko interpréter ndoto c'est un art il faut le savoir il faut vous renseigner il faut boye bandenge nini il faut ko kende nango il faut ko yeba ke ndoto yo ata oloti biloko ebele ezali ndoto moko comment il faut ko interpréter on va y arriver ce n'est pas le moment tozo kene malemba lembe na bino to betini za maboko sikoyo étape ya liboso
il faut koyeba avant qu'on bande ko interpréter d'autres, avant to bande ko interpréter d'autres, il faut d'abord ko classifier bandoto. Ko chango na ba classe nango. Même attend na misala, bato basala na ba entreprise, avant ba musala il faut classifier loko. Alors bandoto ezali classifié suivant 6 rubriques. Kozali bandoto ya combat. Combat bandoto ya combat ezandenge nini? Okolala boyo, omoni baso landa yo. Donc ezali agression. Balandi o kimi, balandi, OK, o bombani quelque part. Parfois au soteki. Ezali combat. Et quand kozali olali, omoni bayi boye, mutazo azo chubotonga, agression. Ezali ndoto ya combat. Ezali olali ozo lota, ozo kende quelque part, omoni okwei na libulu esali opasi obimi lokolene te bukana, ezali combat. Donc bandoto nyonso tout. Ou ezali ya agression, ou ezali ya violence, ezali nde bandoto ya combat. Il faut koyeba ke ndoto loti. Est-ce que ezali ya combat ou bien ezali ya loko mosusu? Ça, ce sont les classifications en d'autres. C'est-à-dire, avant de interpréter d'autres, il faut d'abord classer d'autres na loti, et c'est d'autres ya modèle nini. Ce que c'est lié à combat, ou bien que d'autres na loti, et c'est lié à combat, pendant qu'on a mangai, pour babo mangai, pendant qu'on sala bouye, pour babo mangai. Alors, ce que c'est lié d'autres ya combat. À part ce que combat, nakozongela nazotanga nano ba rubrique hein mwana détail nyo sizate na ko détail kaka moko tozali na bandoto combat ndenge na oti ko ebise bino wana tozali na deuxième série ezali bandoto ya reproche zamba za ko reprocher quelque chose to kokota na détail na ba verset biblique après wana ezali deuxième série ya bandoto ko classifier bandoto to lebi ke bandoto ezali ya combat mususu ezali ya reproche. Quand Dieu te reproche quelque chose, ozo sala loko moko boye nzamba esprit nango te azo reprocher yo. D'autres ane ezali ndenge nini. Tozo tala ngo to komona bino ko prochainement parce que le lot temps que vous allez te. D'autres mususu ezala ya orientation. Nzamba za ko orienter yo. Donc les nzamba za ko orienter yo, il faut que d'autres ngana zu ezali ya orientation. To komona bino ngo en détail. Que d'autres na loti ezali ya orientation. Na flash bino kama muke avant na passer, na tokozonga lango susima. Mama moko ateka ka ballon. Ateka ka ballon asombi ballon na ye et cause la basuti ateki et cause la boya ateki, mais abane ko teka beaucoup plus ballon ya bilamba ban. Ba bande ko mona kezo pesa moi bénéfice. Azote kango. Tamoko boye aïsi ko place asumba ke biloko wana moni babalo wana isile babalo abane za tete isile siko na kuteka nini ngana mesana kaka batu baya kaka ke pana nga bilamba bana sikoyo na mesana kaka koteka yango siko na kuteka nini. Donc azongi na ndako azangi eloko koteka siko le razongi tala mamwana azolala le razolala azomone sikoyo na ndoto baza ko ibisa yeke kende osomba basaka baso bana koteka oriye atikala jamais koteka basaka basite bana mbobo ya sutuki ya ndoto nino na loti basaki te ngateka basaki te il faut que ce soit zamba kitana lula pour rien. Ezali ndoto ya orientation asombaka bilamba bana siko bilambwa nezate alinga hésiter abana kosomba taba mikaba abana koteka metala ndenga alali zamba orienter abi bon somba basaka tama uboye siko ya lamuki ake place abateka ba biloko abatombola wana atali abi na somba basaka ngo a hésiter mais tellement que zamba tinga ke zamba obligé kaka somba kaka omeka kaka obanda pe kaka mama wana ke apeska kambongo mais mote mezate bapese kaka balo abasaka wana azu yango bazo babandi ko fongola ngo kata beneno wana azo mwenya nani bambebo ndenge ba mama baiba ko sala biloko ngo boye bapusukila na amoni basaka mutsu nyafuka abandi ko zongo boye azotala na kati achepa boye afungola na apona nano ya kitoko nano acha pembeni azo kaka saka mususu boye afungola boye
agangi hey atali nini mbongo bana moko batuni mama nini te eloko te akangi bana moko azongisa ngo wana asali sambla ti esili akangi basaki nyonso to sikoyo loko teka te nazokambia nzoto bien te nakendako azwi yango nyonso to akendako lera komi afunguli yango sikoyo na mobali na ye batanga boye 70,000 euros 70,000 nini euros basomba lopango atali na mobali na babi makambo solo ya solo bomoni orientation amoni yango na ndoto nzambe alingaka pambola mama wana tala ndenge nzambe aoriente ya bi kolobi otekaka biloko wana teme somba basaka lera sombi saka amoni yango tokozongela ngo yo moto olotaka te eza mawa yo moto nzambe ayebisaka yo makambo ozosala te eza mawa mpo nzambe alingi yo mwasi wana oyo azwi orientation soki sikoyo ye alandaka yango te alingaka ozwa 70,000 wana eza nde bino nzambe alobele bino mingi trop même mutu makasi oyo eza ndoto eza ndoto zoto eza rien natalisiki bino ndenge bato bakofi lokola bandoto ndoto eza eloko te nzambe akita na lola ayepesa biso message yo mwana yango eloko pamba tokozongelango toza na bino sikoyo wana ezali ndoto ya orientation tokomona yango tokozongelango mpe en détail kozali série mosusu ya bandoto ezali recommandation wana nde place sikoyo nangi kote ya lelo epuis tokozongela lisusu mosusu ezali ya réclamation bandoto ya réclamation ezali mais nzoto ya recommandation j'aimerais m'arrêter là kozali série ya bandoto ya recommandation yango nde sikoyo nazote ya lelo nazomeka koentrer en détail ya recommandation bandoto ya recommandation ezali bandoto ya modele nini nde sikoyo tolingi toloba sikoyo totala papa lakisi biso Genèse 19 verset 17 tokotala 17 et puis 26 Genèse 19 verset 17 et puis tokotala 26 ndoto ya recommandation ezali nini ndoto ya recommandation ezali nini ndoto ya recommandation ezali nzambe aza kopesa yo mitindo nzambe aza kozwa décision koyebisa yo eloko c'est ça la recommandation je vais insister là-dessus je préfère boyokanga malamu parce que vie na yo wana soki lelo ezali modèle ezali c'est parce que okipaka bandoto te c'est parce qu'on négligeaka nzambe c'est parce qu'on monaka nzambe neti azanga ntina parce que nzambe alobelaka yo à travers barêve 90% nzambe azobela yo mais yo otiakaka te alors nalingi kobeta sete komadana na basérie oyo ndoto ya recommandation ezali nini recommandation ezali décision nzambe adeside abimo yo saleli kambo saleli boye ayibiso yango na ndoto mais okolanda to okolanda te soki nzambe azwi recommandation a recommander quelque chose il faut kosalela yango mama papa simba bomba nzambe ayebisi yo likambo na ndoto oyebika ezali nzambe moto ayebisi yo okodiskute te okoloba ite okoloba ote mosalelo ezali exécution soki oexécute yango te ezali liwa na yo ezali kobeba na yo ezali obebisi vi na yo simba bomba total na Genèse 19:7 après les avoir sortis l'un des sauve-moi pour ta vie ne regarde pas derrière toi kotala sima na yo te et ne t'arrête pas dans toute la plaine awa bazotumba Sodome et Gomorre boyokanga nanu nzambe akiti azotumba Sodome et Gomorre nzambe atindi baange na ye baange bayeba bisi Abraham toke kotumba Sodome et Gomorre Abraham abi kosala bongo te na Gomorre wana Sodome et Gomorre wana ngai ndeko na ngai azali kombo na ye Lot ya solo mais biso tozotumba Sodome na Gomorre pardon toyebisa ye babima parce que kala mingi te tozotumba Sodome et Gomorre bala moko boye bake wana ti bamoni Lot wapi yo wapi mwasi na yo wapi bana bobima bibi mbango na Sodome et Gomorre kala mingi te moto ezokita bazotumba Sodome na Gomorre Lot
azalaki na bana na ye basi mibale babala ayibisi bango abi bobima na Sodome Gomoro bazotumba mboka sikoyo le sikoyo bayibisi bana ya lotu ndenge wana bafine bazalaki bafe babi comme eza ndenge wana tobima na biso bamibali baboyi babi eza blague ndenge nini nango Nzambe albi azotumba Sodome na Gomora mibali baboyi comme mibali baboyi bino bobima yango sikoyo Lot azwi mwasi na ye babimi na Sodome Gomora lere baza kobima boyo kanga malamu Nzambe azoyebisa ye boye ajwana ezali Nzambe azoyebisa ye boye sauve-toi bima kima pour ta vie pour la vie na yo ne regarde pas derrière ezali instruction ozokende ne regarde pas derrière et ne t'arrête pas kotala simate kotenema pete oyoki Lot na yoki mwasi ya Lot oyoki bana ya Lot boyoki ok allez bobima Sodome Gomora lesko babimi bazokende totala sikoyo pese biso verset 26 verset 26 kaka na 19 fois verset 26 lesko bazobima bazokende Lot akomi quelque part mwasi ya Lot akomi quelque part kikalungu nange tikalie kikalungu na zungu nanga wana te yango ekotikala te il faut nazonga sima tala mwasi ya Lot sikoyo bayibisaki ekotala sima te ayekotala sima pour kakende kuna kozwa nzungu. Qu'est-ce qui s'est passé? Verset yango 26. La femme de l'autre regarda en arrière ayekotala na sima et elle devient une statue de sel. Bomoni kozanga koyoka azoki recommandation kotala sima te yeyo sikoyo ayekotala na sima akomi nini? Akomi libanga. Marque ya botosi recommandation ezeli blague te. Zamba yebiso likambo, tu dois respecter à 100%. O respecter à 100% te Italie okukufa. Par exemple les ali ebele aba tokozwa kaka ta mokomi balimisatu pona insister wana to kokota na vie courant. Omona ndenge vie na yoza ko beba parce que oza kotosa te parce que oza koyoka te makambo Zamba za ko yebisa yo. Lota komini libanga Mungu. Pona nini aboye kotosa. Oyo Zamba alobi aboye kotosa. Aboye kotosa OK parce que aboye kotosa fanda na yo. Akomi nini? Akomi libanga Mungu. Papa, passez biso nani passez biso 1 roi 13. 1 roi 13 kobanda verset 1 to kende ba verset ndenge wana po total qu'est-ce que le kamboyo ndenge ni Nzamba sali 1 roi 13. 1 roi 13. Voilà. Awa ezali histoire ya Nzambe atindi prophète quelque part na Juda. Pourquoi Nzambe atindi ye? Nzambe atindi parce que roi moko azalaki na mboka wana. Roi wana sikoyo abiki makambo ya Nzambe ba Levi nde basalaka makambo ya Nzambe. Makambo ya Nzambe ezali te n'importe qui oya kotumba parfum te. Nzambe asalaki ba Levite nde musala bango ba prêtre. Yo roi ozana kiro epa na yo. Wana Jéroboam ye parce que azalaki roi amoni siko ba prêtre ndenge basalaka ba église wana ya arbité ngai pe nazokene pe na église nazokene pe kutumbela Nzambe ba parfum. Nzambe asali nini? Nzambe atindi prophète abi hey prophète kende tala roi moko jwa alinga sala musala ba Levite ba to ngana ponende basalaka ye roi ko sala musala wana te akeyi prophète akeyi ti akomi place roi ezalaki lera komi abisi roi habité roi komekate kokota na temple obanda kotumba pona Nzambe kotumba ba parfum ezeli musala na yote ezeli musala ya bana Nzambe roi lobi yo ozana nyango ya kopesanga mitindo bala moko boye apesi ordre a lever le boko boye bokangelanga ye ler sikoyo roi Joboab atomboli loboko alike bokangelanga ye eloko ni nesalami loboko etikali boye alinga kitisa boloko boye te loboko etikali kaka boye sikoyo azokende loboko ekangami papa passez nani verset 4 après 4 token 6 na 8 verset 4. Alors lorsque le roi étendit
entendit la parole que l'homme de Dieu avait criée contre l'autel, il avança la main. Le roi avançait main au-dessus de l'autel en disant, saisissez-le, Bokangelangaye. Et la main de Jéroboam avait étendue contre lui, devint sèche. Le Bokonaï a chaki boye et Kangami est comme sèche. Il ne peut plus la ramener à soi. Moyen ce qu'on a ramené le Boko boye et ça t'est. Le roi ce qu'on le Boko est boye. A comme ce qu'on tombe la kaka boye. Ce qu'on a saligné, ce qu'on a combien de salazam. Prophète Yaka, il me semble que pardon le Boko n'a zonga. Et prophète Yaka. Pesa verset 8. Verset 8. Le Boko est boye. Ya roi wana. Moyen son c'est le Boko boye et ça t'est. Pourquoi? Parce que Zamba Siliki. Zamba pesi bitindo ya le biboye alikaka le bobo kangaye le bobo etikali boye. Papa to passer sikoyo le bobo etikali ne musala nzambe aye koloba sikoyo le da lobo sikoyo nani le boko e kozonga musala nzambe alobi asengi nzambe pardon le boko ne zonga le boko ya nzambe le boko ya roi e kozonga boye. L'air le boko ya nzambe zongi boye. Botala sikoyo qu'est-ce qui se passe? L'homme de Dieu, sikoyo roi, a dit sikoyo nani prophète wanabi. Ah, oza vraiment musala nzambe munene. Kozonga te, tokena nandaku, tovanda, tolia, tomela talip. Sikoyo l'homme de Dieu wana prophète wana, azo répondre au roi boy. L'homme de Dieu dit au roi, quand tu me donnerais même la moitié de ta maison, je n'entrerai pas avec toi. Je ne mangerai point avec toi et je ne boirai point d'eau dans ces lieux ici. Continuez dans 9, dans verset 9. Alubi, ata opesinganda kune mobimba. Na koyate. Car, boyoka, cet ordre m'a été donné par la parole de l'Éternel. Zambeda ebisie ke kende. Soko seli bakambwana batubi parfait. Kolia iloko mokote. Kozonge la peine en zelo ozonge kte wanate. Changer zela ozonge pa na yo. Car cet ordre m'a été donné par la parole de l'Éternel. Tu ne mangeras point de pain. Pourquoi? Parce que Zamba que tu ne mangeras point de pain, tu ne boiras point d'eau, et tu ne prendras pas à ton retour le chemin par lequel tu es allé. Et que na kozonga pas nangai, na ko changer zela, na kozanze moko anate. Ayebisi roi boye. Na koyate, na koliate, parce que Zamba ebisinga que ce qui na esali makambo kopekisa yo opisa okota na dako Nzambe na dia iloko mokote na sali iloko mokote na zonga kake pa na ngai ndenge Nzambe alobi yemo toloba que Nzamba sali nini ordre venu de l'Éternel recommandation est-ce que tosaki total la sikoy papa to passer na verset 10. Verset 10. Et il s'en alla par un autre chemin. Ayekozonga na chemin le susu. Et il ne prit pas son retour le chemin par lequel il était venu. Donc, ayekozonga zele mususu. Azongela ki zelo akende kite. To passer na verset 11. To passer na 11, 12, 13. Et puis, to kosuka quelque part. Et puis, to tala na verset... to kena numbango. Voilà. Sikoyo, bon, par quel chemin s'est-il allé? Ses fils avaient vu par quel chemin s'en était allé. Moi, na moko amonaki mutuana. Moi, na papa ne peut azalaka prophète. Bala moko boye ake ko ibisa papa nabi. Papa, prophète moko aye makambo asali bikamwa. Aye roi bimisaki loboko boya chaki, loboko ekangamaki. Prophète wana aye ko ibisa abi. Siko roi bali kolela. Roi ibise que non pardon, yebisa éternel azong se loboko. Prophète wana yeko sambela loboko ekiti. Ah, papa ne peut prophète et ça dit est passé ayo kizua. Abi donc ngamu tunazalaka prophète na kaisaka ngade grand prophète bat mususu pe bazostra ma kamandenga wana. Siko papa wana azotuna siko mwana ne mais wapi prophète tango akezele nini? Babi c'était à 15 la kona. Aya 15 la poids lourd, siko azozonga zali a poids matete. Alors, continuez dans verset 13. Continuez, tozo kende wana rapide. Il dit à ses fils, c'est les moi là. Allez, vous me l'avez punda. Me bien punda, quoi bande kolanda ye. Token à 13, 14. Il alla après l'homme de Dieu et il le trouva assis sur les habits. Si quoi ya keiti, tatawana, ancien prophète wana, ti aketi ake komona sikoyo, mosala nzambe wana. Aibisi abi
est-ce que tu es l'homme de Dieu qui est venu de Juda? Abi, mais est-ce que y a des prophètes qui ont été Juda, ou y a quelqu'un qui pas un roi, ou y a quelqu'un qui est le boko? Abi, c'est Abi, dengai. Token à 15. Alors il lui dit, viens avec moi à la maison et tu prendras quelques nourritures. Abi, c'est, deyo, Quand tu n'es pas nangai, tu ne connais pas moi libre pour quelque chose. Boyo kanga malamu, place wana bo fungola miso. Parce que rerwana bosala kango bino nyonso. Botala nzamba ibisaki abike kolia eloko mokote. Roi bengisaki aboyaki. Tala sikoyo tata wana ko ibisabi, viens avec moi à la maison, on lit quelque chose. Token à verset 16. Token à 16. Mais Yesko a répondu. Et il lui répondit, je ne puis ni retourner chez toi, bina koko ya pa na yote, ni entrer chez toi. Na kokipe ko ya pa na yote. Je ne mangerai point de pain. Na kolia peli pate, je ne boirai point d'eau avec toi. Na kombela ta maïte na yo. Token à 17. Car il m'a été dit par la parole de l'Éternel. À répéter l'Issous. Parce que Nzamba ibisa kingake, tu ne mangeras point de pain au kolia lipate, tu ne boiras point d'eau au komela maïte, et tu ne prendras pas en retour le chemin par lequel tu es venu. Nanzele no pe akozonga, okozonga lenzele wana te. Yango Nzambe aibisa kingai. A PCP les mêmes raisons. Token à 18. Sikoyo prophète wana aibisie. Botala nenga zo kosaye. Il lui dit, moi aussi je suis prophète comme toi. Bomoni? Bino batu bizaka siku mutaibiso kanaza prophète ondimi. Yepe siko aibisike ngai pe je suis prophète comme toi. Et un ange m'a parlé de la part de l'Éternel. Zambe aibisingai. Et il m'a dit, ramène-le avec toi dans ta maison. Zambe aibisingai ke name mayo et pas nangai, qu'il mange du pain, aya pa nayo, amela pe maye, qu'il mange du pain et boive de l'eau. Il lui mentait. Il lui mentait. À quoi ça qui est? À quoi ça qui est? Zamba lobili dit que kendo zo prophète wana aya ko ya pa nayo. À quoi si est bandeko? Token à 19. L'homme de Dieu retourna avec lui. Pas quoi si est bandeko. Au lieu à sosola. Oyo nzamba yebise mususu. Oyo mutwana yebise mususu. Maintenant l'homme de Dieu retourna avec lui. Ayeko zonga na ye. Et il mangea du pain et il but de l'eau dans sa maison. Ayeko mela mai, ayeko lia lipa na katanda konaye. Et donc il est kaki, token à 20. Comme ils étaient assis à table, dengue déjà a commencé à bandu comme la table, la parole de l'Éternel fut adressée au prophète qui lui avait amené. Zambe sikoyo ayeko lobela sikoyo prophète wana, oya kosa kiye wana. Zambe sikoyo ayeko lobana kati na ye. To continuer. Na 21. Token à 21. Parce que tu es retourné. C'est quoi Badou ko ibisabi mais parce que toi token à oui, parce que tu es retourné et que tu as mangé du pain et tu as bu de l'eau dans le lieu dont il t'avait dit, tu ne mangeras point de pain et tu ne boiras point de l'eau, ton cadavre n'entrera pas dans le sépulcre de tes pères. Abi parce que yo oyo kofanda oyo komela mai oyo kozongela nzelo ngana lobakite e bembe na yo bakokunda ngo te place bakunda ka bibembe, c'est-à-dire que bembe no ekotika la bande ke bakolia ngo libanda. Bomoni Zambe ibiso likambo yo oyo sali le contraire yo zawana makamina ngo Zamba ibiso to continuer na verset wezolan. Et quand le prophète qu'il avait ramené eut mangé du pain et qu'il but de l'eau, il sella l'âne pour lui. L'air sikoyo baibisi ndenge wana. Basale nini ayoko maintenant pour donner bon kende na yo. Token à 24. L'homme de Dieu s'en alla. Prophète wana sikoyo abimi abandiko kende. Il fut rencontré dans le chemin par un lion et il le tua. Les razo zonga nazela akotai na lion, lui asali nini abomiye. Est-ce que ça le ya solo ya Nzambe? On le tua, son cadavre était étendu dans le chemin. Et Bembene Salakiwana, là ne resta près de lui. Pundo ya mataki et tellement kiwana, ya salinini, ya cadavre ne Salakiwana. Bomoni, kozanga koto sa recommandé en Zamba. Zamba yebisa yo loko. Zamba peso mitindo. Yo fanda, yo sali langote. Je vous dis frères et sœurs, makamusu c'est la koya kosakana nango bien Zambete.
ngai nazalaki dernièrement wana na jeune na bandaki yango le 1er juin, le 2 et le 3 juin. Jeune wana ezalaki ngai te, mutu nasengaki jeune te. Navandi kaka boye, un ya basali ya nzambe toza na bango awa, moko aye. Pasteur, oui? En tout cas, nalai na loti, nzambe atindi le message. Ah bon? Nzambe ayebi ngai? Ayebi yo. Nzambe alobi nini? Alobi mokolo ya 1er juin, 2, 3 juin, okota mabondeli. Papa, ngai nasemblaka na mikolo nyonso. So sikoyo wana yeke bon, papa nzambe alobi kota mabondeli. Na tiki mbeto, maman azalaki na Afrique du Sud. Na lali ngai ba jeune na salaka na mabele boy. Na lali pendant 3 jours. Il faut kotosa. Nzambe atindi lomo, mais bitumba nini yango nzambe abundeli ngai na makambo oyo. Lere nzambe ayebisinga ke kendo sala jeune. Na sali jeune à 3 jours. Makambo nzambe asili nga na yebite. Ezalaki recommandation na zui pa nzambe. Ozui recommandation nzambe apesi yo mitindo sala eloko boye. Il faut osala ngo. Soko osala ngo te papa, osala ngo te maman, bi na weza akobeba. Vous savez, eloko moko boye na zui recommandation moko. Eza quelques mikolo. Ezalaki andenge nini? Nga nalali. Namoni kaka na ndoto nzambe azolobela ngai. Omoni musala nzambe tel un. Sombele mutuka. Ah. Bandeko nalamuki nakanisi na nabi naluti ya soloko namoni ndoto ndenge ye namoni ndenge nzambe alobeli ngai abi musala nzambe tel un. Sombele mutuka. Nabi musala nzambe wana. Mais ça faisait ce qui 4 ou 5 ans natikala kokuta na yete. Masolo pe ezalaka te. Mais nayibi ye. Nasala nini? Nayibi se mama mbana abiye botala mama tala ndenge nzambe alobeli ngai. Mama alobi mais soki nzambe alobi. Ezali mitindo de lokola militaire il faut exécuter. Bon, tout ça tout ça la ndenge. Sikoyo lere nzambe azopeso nzambe. Lere azopeso wana na ndako ozana eloko te. Ozana mbongo pete mais nzambe apeso ya bibo mutu wana sombele mutuka. Ce n'est pas à discuter. Lorsque Zaba dit à Abraham, quitte la maison de ton père. Tu vas dans un endroit où on a connexion. Abraham a dit que Zambé n'a qu'une place ni tel. Un ordre, c'est un ordre. Abraham a tellement à Kangi Bisakanaye accueilli. Place à Zokenewana a évité. Zala écoute Kangi, a écouté que écoute na moi. Mais à tout ça qui est un ordre de Dieu. Un ordre, ça ne se discute pas. Ça ne se discute pas. Gana bi maman. Makambo ezali awa kobeta kaka moto. Bon, sikoyo le temps que toko kisambongo turka nanu mata $500 toke nanu kopesa ye comme ça nzambe a moins que tozana volonté ya kosala. Toluki tokangisi $500. To bengi musala nzambe. Papa mbote tokoya kotambola côté da yowana peut-être toko passer kopesa mbote tokozana ndako. Nakozana ndako à telle heure. Comme moi, tu wana mwasine to vadi boni bino mikolebele mikolebele to bana ko tale pa boy to ko sie or to longwa kaka tu e pa na ye mais là to baluki wana to $500 to bi otika comme la tasse clair nzamba pambola bino to sambeli wana esil to kei to ko beta mutu sikoyo to zo sona mama passe bon nzamba albito sombele mutuka to e bakate sukali mutuka marque ni to somba jipe, to somba ya voiture, to somba nini. Torbi nini. To somba ketch, to talinga habité. Maman omoni, ketch zape voiture. Mais, ngai, na koko sombela, sur ordre ya nzambe na sombela mutu ketch te. Eza niveau moko ba. Eza li kopesa nzambe na nga lokumute. Soki to kotika la maboko pamba, to kotika la maboko kamba. Mais faut to luke loko quand même, il y a bien. Il y a topesi nzambe na la place azali amoni que bon toto si recommandation na yo. Ce n'est pas qu'un nzambe parce qu'a déterminé te nzambe albisombele mutuka tu as kosombele vélo tu as kosombele te. To ça l'effort. To ça l'effort, to ça li ba économie, to ça li ba tomi. Nazo ebisa bino na kombo nzambe nazeli devant cher ya nzambe. To kangisi $20,000. To zui $20,000. Ngana mama to bengi musala nzambe wan to bi toya kotambola bakote wana kozana ndako ngana mama tokamatinzela ti tokomi pa na ye azalaki pe wana mbote comment ça va ndenge ni te toya kotambola boye
na biso na bibo tosoli na nzambe na bino nzambe alobi bon toya kopesa quelque chose osomba ata mutuka ya solo mama nde azalaki na mbongo na sac abimisi mbongo totie na mesa $20,000 lere tolobi $20,000 atali mbongo $20,000 émotion ezalaki mwasi na bandi kolela abi ça fait 40 ans ya ministère oyo asalela nzambe jamais batikali kopesa plus de $2,000 te na mosala nzambe $20,000 azondima te ke eza solo eloko azomona eza solo atikala mpe kozwa mbongo ya modele wana te na vie na ye ngana bi oza mosala nzambe nzambe kaka osambelaka wana nde aye kolobela ngai topesa yo osomba mutuka tozwi mbongo wana topesi ye lere tozopesa mbongo wana mama yeyo na ndako $500 eza te na ndako toza ata eloko te mpo na nzambe soki olingi otikala maboko pamba tikala maboko pamba nzambe akobosana yo te nzambe akotika yo te je vous dis akotika yo te papa mama tozwi $20,000 wana totiki ye topesi ye tozongi na biso tobosani tolobi tosali mobeko ya nzambe tovandi esili mais au lieu tovanda sikoyo pamba mais nzambe na bozambe na ye nzambe amoni makambo tosali amoni $20,000 topesi kuna nzambe atali nzambe abi te kapuko olingi osakana na ngai opesi $20,000 zala ndenge na kosala yo aye kosala ngai jikijiki na suki wana mama pasa boye te nzambe aza malamu tobetili nzambe bo boyebi makambo ya nzambe comme je vous ai dit tout à l'heure kala mingi te na koshite moye na soki seza te mpo na koloba ke Jésus aza na baordre na ye apesaka aza na bamitindo ne apesa na kati ya mokanda na ye il faut les respecter à la lettre ekoki kozala barecommandation boye nzambe ayebi biso na ndoto barecommandation mosusu ezalaka deja na kati ya mokanda ya nzambe badécision ezalaka deja na mokanda ya nzambe avec des sanctions na mokanda ya nzambe koloba kaka te ke bon kaka soki balobi oyo na ndoto mais ça bible oyo ça c'est la parole de Dieu même ndenge nzambe alobi oyo na ndoto wana mosusu mpe aloba yango komango awa nzambe akomango awa nyonso tu badécision mosusu ezalaka awa il faut les appliquer soki ozo aplike yango te nde vi na yo wana ezali sekile boyebi naza kopesa enseignement epai ya bandeko moko boye ebandaki ezalaki sur les prémices prémices eza nini prémices eza mbongo revenu ya liboso soki moto abandi kosala mosala mbongo ne ya liboso ezali ya nzambe obandi koteka bénéfice ya liboso ezali ya nzambe eloko non surtout bongo ya liboso ezali ya nene ezali ya nzambe mais ngai je vous dis de façon sincère nenda bandi mosala na ngai oyo o nzambe apesi nga lelo bapesi nga salaire na ngai liboso nalongoli ata centime te nalongola transport lenda bandi kokende mosala wana pendant 1 mois transport utake pa nzambe na bandi kokoma ndenge nini nalongoli ata 1 te ata centime te nazwi yango nyonso tu natie na enveloppe natindi le paper spirituel c'est ça prémisse c'est ça qu'on respecte mboka nzambe ndenge alobi mais okomona mutu mususu azwi prémisse mbongo nzambe apesi ya premier salaire te mikolo oyo kome na bandi nano mosala sika ke naza na makambo abia kosala ça fait 2 ans 3 ans na bandi kosala mosala te bon oyo aprémisse oyo nasala nanu nasomba nanu naluka nanu garantie nasala nanu comme ça lelo bakufutanga 2e 3e mois nakozwa siko mois wana nakopesa nzambe prémisse faux prémisse ezali mbongo ya liboso lelo akopesa nzambe mbongo ya 3e mois est-ce que wana eza prémisse eza prémisse te ata 3e mois oyo kopesa $1 milliard kopesa kutu salaire na ete pesa ye $10 milliards est-ce que nzambe a besoin de tes milliards de dollars parce que tout l'or et l'argent appartient nzambe lingi makileno ya liboso le premier né salaire no ya liboso nde eza na mutu ya pona nzambe ezala ta 1 franc ya pamba nde prémisse nzambe alobi te kopesa mbongo mosusu nzambe alobi mbongo ya liboso wana nde okozwa okopesa ye lelo okozwa siko mbongo ya liboso wana opesi ye nzambe akoyebisa ke pesanga mbongo wana yango nde sikoyo nzambe batele mosala na ngai nzambe efuluka nzambe nakende de progrès parce qu'opesi ye prémisse c'est ça l'ordre ya nzambe opesi ye te nzambe aza kuna te na makambo na mosala wana nzambe aza te ezalaka ndenge moko na badimi nayebisaka bino boye
Mukanda Nzambe lobi ke oyo azopesa dîme te, il est frappé de quoi? Bana bazo malédiction wana bafutaka te. Bozoka bayebi yango qu'il est frappé de malédiction. Balobi yango futaka te. Eso oya futi akosani il est frappé de malédiction. Moi je me demande mais nako koloba maloba ya oyebi ke Nzambe lobi ke soki na futi dîme te, je suis frappé de malédiction. Ce qu'on fout à dire, na foutité. C'est qu'on lui dit que bon, malédiction est là. C'est ça que ça signifie. C'est clair. La Bible dit qu'au foutité, tu es frappé de malédiction. Yo peut aussi au foutité. C'est que ce qu'on malédiction est là. Les ce qu'on vit nous ont dit sauter. Les ce qu'on semble ba prière ils ont dit sauter. Oh pasteur, ils ont semble pour nangai, vi nangai ont changé. Mais ce qui Nzambe ye mon konda à maudire yo. Nzambe lola ye mon konda à maudire. Ngana ko sala nini? Ngana za musali na ye ngai na kosenga kaka pa Nzambe po apambola yo mais Nzambe nazo senga wana ye moko nda modire yo parce que zo pese dimite. Qu'est-ce que moi pauvre pasteur na kosala bandeko bozo munisanga pasi mais ya sol bozo munisanga pasi futa di mo lui ko futa te oyebi ke soko futi te tie frappé de malédiction o futi pété malédiction e kangio e latio et longo siko ya yo et comme ya pasteur oh pasteur na sambela kakuna mikole belé tout ça. Yawena bisaka bino vi oyo ya mabe oyo ya bobola oyo soko la liyo biso ça fait 3 ans o bande ko sambela banda lelo te o zaki na ba église bosusu donc comportement wa nozalaki nango koya nango awate parce que place ozalaki wana banda ko biso futa dim oboy ko futa boy ko futa vi no échanger to bi l'église ko na longwe na kene na JC sikoyo au lieu de changer makanisi o yeka na comportement wana ya ko boy ko futa dim ya ko koya na bila kilima be awa n'a pas mis le bloqué comment on a changer comportement pour venir au bonga. Il faut changer. Au comment na ba musus. A cause un bongo na ye ba foutier ou bien azui revenir na ye ba foutier au lieu so ba foutier $1000. Bongo ya Nzambe ezali $100. Au lieu so ya zo $100 wana afuta Nzambe dim habiter na makambo ebele. Bon, nazola na bon $100 oyo. Comme ça, kingani wana azana nyongo nanga lui akufutanga da 3 semaines. Na koza sikoyo mbongo wana leda kufutanga da 3 semaines. Na koya kufuta dim. Faux! Bon comprendre le lokomoko. Et loko ezo sepeli sans Nzambe ezali fruit ya mutoki na yo. Yo osali musala. Otoki na musala wana. Sokipo bande comme ba carton e, sokipo bande nine na mutoki wana ndesko ba pesio salaire. Mbongo ba pesio wana Nzambe daza na posa yake oyo yo monili pasi wana. Salaire o monili nango pasi wana. Mbongo wana nde 10% kuta nde na mbongo wana nde Nzamba kosipilango comme dime parce qu'il y a des fruits ya effort na yo. Yo sikoyo zu fruit wana sikoyo le oye sikoyo kozombongo mususu oyo zeli fruit ya salaire na yo te bongo mususu c'est ce qu'on appelle un fait étranger. Oyo kozwango parce que zeli nyongo ba yo kofuta yo parce que zeli boyo koteke longo ba yo kofuta yo oyo kozombongo wana sikoyo po ya ko remplacer dime. Ça ne va pas remplacer dîme. Ata ezali $100 de kopesa ezali dîme te. Dîme nde ezali fruit ya mutoki na yo. Obimisa ngo pesi nde Nzambe. Nzambe nda efepeli que ça c'est la dîme. Oyo kozwa mbongo mosusu ailleurs à moins ko senga Nzambe, Nzambe alimbisa yo. Et puis il faut ya kopesa pena intérêt. C'est dit dans la Bible hein. Voyez bien ngo? Ah, voyez bien. Donc soki ozwi mbongo ya Nzambe ole yango. Nzambe na mawana abi bon, ça va. Olé ango, mais les gens qui sont il faut que ça ait intérêt. Intérêt à combien? Combien de pourcents? 20%. 1/5. Et ça la Bible. Ce qu'on dit que va foutre sans oeil. Il faut pour ça sans oeil, au foutité. Aux autres le mois prochain. Zambe pardon, sans oeil, n'ajoutez, n'a foutu à mois prochain. L'air comme un mois prochain. Ça leur dit moi il fallait foutre sans oeil. Au lieu de foutre en retard. On fout à $100 wana plus 20%, c'est-à-dire qu'on fout à $120 pour na 100 euros. Sans ça, monsieur Soanes, qu'on fout à 10%, c'est-à-dire on fout $100 il y a 100 wana, mais sans passer au liaki wana, on fout à $100 nango plus 20%, c'est-à-dire qu'on fout à $120. C'est dans la Bible. Ce qu'on fout ndenge wana te, au sali no échec, au fout no elo côté, zaba kangilo que oui bien bon. Moi ça m'est arrivé.
Ça va t'arriver bambalebele nenga susko sala eloko wana te. Okomona kaka le na kozwa mbongo wana, ole na futa di makamoko boyeye na sali retard. Le siko na yo kozwa mbongo pona futa. Nzamba zolo belanga bi futa intérêt. Na bimisi pe na futi ya nzambe na futi na 20%. Na sala kango. Mais na susko sala ngote. C'est-à-dire ko lekisa mbongo ya nzambe te. Ozwi mbongo ya nzambe. Et puis la Bible dit ceci. Weza mukana nzambe. Et le but que la bongo ya nzambe ba différa ka yango te, tu ne peux pas différer. C'est-à-dire que ozwi mbongo ya nzambe lelo, nzambe est un grand roi. Ko sakana na nzambe te? Aza munene koleka. Tu ne peux même pas imaginer munene na nzambe. Yo ozo nzambe tie pembeni. Bon, nazwi mbongo ya nzambe, bon nzambe yo zelana, nazana na makambo na ebila kosala. Bon, na ya kofuta au mois prochain, na ya kofuta soki nazwi bongo. Ozotia pembeni nanu nzambe. L'Éternel. Oazana bomo na maboko. Osoko le bike okufa à la minute. Yonde ozozoye ozotia pembeni. Le bi nzambe assis-toi là-bas, moi na ya kofuta le mois prochain. Zamba za camarade na yote papa. Zamba zeli camarade na yote mama. Kosakana na nzambe te. Nazo suki sapona kolobake nzambe. Décision ya nzambe basakana kanyango te. Osakani na décision ya nzambe ozali mukufi. Nzamba koboma yo. Nzambe et puis azalaka très strict. A refena kapete. C'est un Dieu azali tellement bon. Mais ce qu'on dit on me chaste nzambe. Tuna Moïse akoyibisa yo. Bana Israël babandi kolela nzala, babandi kolela mai. O tozana mai te, Moïse omemi biso awa, siko toya kokufa awa, Moïse, yona Aaron, botale sikoyo, bibwele na biso siko bazokufa, mai sikoyo, mai. Ah! Eloko nini eleki? Bana Israël babandi kolela. Tozangi mai, bibwele kokufa. Moïse omemi biso apona nini? Mai siko eza wapi? Moïse na Aaron bakepa ya Nzambe. Na place bakutaka na Nzambe na Aaron. Libumu na se Nzambe talabana na usiko yawa bazolela mai ezate Nzambe ale oui Aaron na yoki zwa lingende no zali na maboko kende omoni rocher wana kendo loba na rocher kende parle Bible zo be Nzambe ebisi kende parle au rocher kende oyibisa rocher wana abimisa mai leda kubimisa mai bango nyoso to bakomela mais botala maka Moïse asali Moïse akei abekisi bana Israël nyoso to baye batelemi wana Moïse ye muka mibeti tolo aboseni ke Nzambe mutapese mitindo ke kende na rocher olobela rocher wana un ordre a été donné akei au lieu à respecter ordre oyo Nzambe apeseke na rocher ya zuli ngende na bi bon na rocher de mayo kobima azui sikoyo rocher abeti deux fois azui lingende na ye abeti papa na rocher bana boko boye maye sopani bana bandi komba bana Israël bandi komela asuki peka kawana botal maka Moïse asali Nzambe telebi Moïse makamuni nango sali ngana ibiso ko nini ke okende obeta deux fois na rocher obe na ibiso ko kende olobela rocher. Et puis, maïe bimindenga wana, okoyibisa bango teke, ngai nde Nzambe mutu na pesi bango mai. Donc, kwesko na mutu na yo lokola yondo bimisi mai upesi bango. Moïse na yebisio bino na bato tu okomona kanate. Moïse amona kanate. Moïse amona kanate. Boyi biango? À la suite, il y a manque de respect, il y a décision. Manque de respect, il y a recommandation à Nzambe. Nzambe apesi bitinde. Après ces recommandations, yo sala na ndenge na yo Moïse, oui Nzambe, okomona kana te. Un point à la ligne. Tanga Bible. Moïse azonga fukama Nzambe pardon, je m'excuse. Kanga munoko. Une semaine après, azongi Nzambe yo moko ebike tosola ka Nzambe. Moïse na bi kanga munoko. Pour la troisième fois Moïse encore après moi, mais Nzambe quand même yo bilimbisaka Moïse baloyo balasuka Nzambe azalaki strict akota pe kanate nana akota ki kana Moïse nani Josué ndesikoyo Nzambe abomi Moïse
azusi ka ibisi José ko José yo zo batwana kote ba na kana kozanga botosi recommandation ensemble Zamba peut sa recommandation yo sala na ndenge na yo ngada soki recommandation na biso ba ibisinga wana ke bon Zamba lubi jeûner pendant 3 jours je n'ai pas à discuter ebele ya ba sœur ebele ya ba frère ba bika kawa ndenge nini soki seraye soki feraye papa ngana zali likambo songo boy papa est-ce que sambele pona ngai na kotala likambo ndenge zali na sambeli nzambe nzamba lobele kabino a partir ya basali na ye toza basali na ye yo kandisi tolbana tokene musikate mama oyo autiki sangani na makambo batiaki na soto alubi ayaka soki vendredi soki le premier mai atangisi atalisi musala nzambo ba ancien oyo abilera ancien assemblée pona ngai milimu mabe bande ko bima milimu mabe lubi makambo nyoso to ngai mutu na saliki makambo oyo milimu mabe ale bima abimi na kombo na Yesu Kristo yo kanisi nzambe wana oyo abimisi milimu wana ezali nzambe nzambe wana ezali mutu pamba te est-ce que mutu pamba koko ya kobimisa milimu mabe c'est Dieu l'Éternel des armées Zambe wana nde ozo sakana na ye Zambe wana ozo komisa camarade na yo c'est Dieu là ah non mon frère c'est Dieu là et non ma sœur raison pour laquelle Moïse na utukolobawa asali nini Moïse atikele komona kanate Moïse baka akufi Josué akamatizela akaina na ba fere kuna amen bomonike pona koyeba ko interpréter ndoto il faut d'abord koyeba que ndoto wana ezali na cadre nini est-ce que ezali combat est-ce que ezali recommandation est-ce que ezali boy est-ce que ezali boy est-ce que ezali orientation est-ce que ezali nini tokozongela bino ngo sikoyo tokosilisa recommandation pona kotala ke soki bazwi recommandation il faut kosalela ngo tokomona ba ndoto ya orientation tokomona ndoto soki ezali orientation ke ba oyo na pesi bino exemple ya mama oyo Zamba orienté ye asoma de basak aye ko soma basak azui $70,000 na kati tokomona bandoto ya combat nde yo zalaka nango mingi o ngai papa na loti na ke toilette banda na keye ezo silate elekisini yo elekisini ezo silate elekisini papa ngai yawa nazobimisa singa na monoko na ngai yo na moni singa kobimisaka singa ti singa zo ebele ya bino basi bazwi bandoto wana elakisi nini tokozongela bino yango tokoexplike bino message wana ili koloba nini il faut kodekode yango il faut koyeba ke elakisi nini mpo soki oyebi te soki okosala nini soki pharaon bayebisaka ete ke les 7 vaches oyo bale les 7 vaches elakisi ke 7 année mpo na kodetourne yango tosala baprovision wana esiko il faut zala deja badekode ndoto wana nde esiko okosalela yango mais soki badekode ndoto te yo okosala nini na loti papa na loti na moni bazola ndanga machette siko bazola ndanga machette da kimi timti na kweye mutu wa machette wana siko azoya alinga ba manga siko na crier Jésus mungu ke so beto siko na muke elaki sinini yo mais elaki sinini bo ba yabo mayo so nyoso wana bolota kako eza boete siko il faut toyeba elaki sinini okosala nini doto ndenge wana d'abord il faut koyeba ezali cadre nini ndoto wana est-ce que ezali orientation est-ce que ezali recommandation est-ce que ezali combat est-ce que ezali révélation soki sikoyo oyebi koklasse ndoto wana nde sikoyo okoyeba ndenge sikoyo kodekode yango bino nyonso aboza sikoyo oloti na loti boye elekisi message il faut sikoyo nasala boye na loti boye elekisi sikoyo orientation il faut nasala boye na loti boye elekisi sikoyo yo moko koanda koyeba yo moko sake mutu na yo yombo ko yeba ndenge nini comment il faut faire pourquoi parce que Zambe a yebiso déjà comment il faut qu'on dibula ba d'autres amen to betili Zamba boko amen to ko sa sikoyo Zambe apesa yo senga Zambe apesa yo intelligence apesa yo Saint-Esprit apesa yo limbemia apesa yo nguya ya koyeba bandoto na yo kodiscerner yango koyeba yango pe kosalela yango donc il faut senge pas Nzambe Nzambe zekaka te Nzambe
Bongo, Zambe pesanga libara, Zambe pesanga misolo, Zambe pesanga boy. C'est bien tout ça. Mais senga pe Zambe a décodé bandoto na yo. Senga Zambe a lo beleo na bandoto. Senga Zambe a pesa ba explication. Tout ça soko senga panzamba ko pesa yo. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Jésus. Yonde mosungi nangai, elikia nangai sena yo. Yahweh salela nangai, Yahweh yokakolela nangai. Monisa ngai elongi na yo, sembola loboko na yo. Kangola libota nangai, Yahweh. Yaka, kotikalate, yaka, kotikalate. Kushadito, kushadinasha, kushadinasha. Yawa yokamawa, papa nangamawa. Kokile kangola biso monisa ngai pole na yo kangola ngai na bonzambe na yo tikali pondeli na ngai komepa na yo Yahweh yokamawa Yahweh yokamawa papa na ngamawa Yahweh muya nyonso ya blocage katina libota na ngai Yahweh ezala nile sans effet na kombo na yo zobasama muya nyonso ya malade katina bomoi na ngai Yahweh ezala nile sans effet na kombo na yo zobasama muya nyonso ya blocage. Amen. Blocage. Toi aussi comme on a que c'est important. Il y a kolota, il y a décoder d'autres, puis il y a le discernement na yango. Batu mingi ko bazolota parfois azoye bandoto te Satan akoya koyi bandoto. Satan yaka pona ko brouiller bandoto. Po Satan soka ebi ke ndoto wana ezo sunga yo okozwa possession nango yo kubonga. Satan kolinga te yo bonga. Akoya siko kwa bebisa ndoto na yo. Na bongo toza kopemela, toza kobeila moto ekita na kati ya esprit na yo, na kati ya corps âme na yo, tobelili moto etumba. Moto etumba, esprit oyo ekoya kwela ko brouiller bandoto na yo. Soko ibi ndoto na yo te. Ko iba na likambo oyo. Anjaye aibisi Joseph. Joseph zwa mwana Jésus qui mène na Égypte parce que Hérode alinga bo mabana moins de 2 ans. Joseph oyoki na ndoto. Tout bananu soki Joseph osani ndoto wana. Anja le bilier du qui mène na Égypte. Soki abosa na kandoto wana. Mukilengeka zawapi. Hérode alinga kaya abuma Jésus. C'est pourquoi il est important de ne pas oublier bandoto. Satan koya koyiba ndoto na yo. Kotika yo na lote qui mène nazo se rappeler te. Non, il faut se rappeler. Ce qu'on rappelle c'est que monguna azoya koyiba ndoto na yo. Toza kobe la moto
kotumba esprit nyonso ekoya po yibo bandoto eti kopamba. Na 3 fois, il faut qu'on semble c'est sérieux. Il faut qu'on semble avec autorité. Il faut avec tonalité. Monguna wana akomata ayibo ndoto na yo mama papa ezali fi na yo. Fi na yo ezali bandoto na yo. Esprit na yo ezandoto na yo. Bayiba yo ndoto te. Bayi pardon mama pardon papa bayiba yo ndoto te. Okopele la moto na makasi nyonso etumba. Esprit nyonso ekoya ko yiba bandoto e brillango e combattre. Feu! Feu ya boy. Bozo kan Satan ngaza mwana na yo. Satan. Bozo kan Satan budisa Nzambe. Satan zo simba Nzambe na kol. Abi Nzambe makambwane tikali lelo kito ya ngai. Satan wana nde ozoloba feu. Satan wana ayoka yo. Feu! Feu! Voilà. Ayoki lo kito wana. Soko bei la moto wana sikoyo. Etumba esprit nyonso ekoya po yi moto na ye. Amba moto ekiba ezala musika na ona kombo na Yesu Kristo tosambeli feu. Bamama boleli mingi na la vie avoka kokatela na bino na mokili ya sate bina yo bakanga bozwi babotola okoma ntina te ona misonde ya bato yaka yaka Nzambe ya lola aza na posa na yo papa mama elenge Nzambe ya lola avoka ya solo Yesu mama boleli mingi na la vie avoka kokatela bino na mokili ya sate vina yo bakanga kozwi babotola okoma ntina te ona misonde ya bato yaka Nzambe ya lola yaza na posa na yo papa mama elenge Nzambe ya lola avoka ya solo Yesu. Nguya nyonso ya blocage katina libota na ganza ezalaki sans effet nakombo na yo Jehova Shammah. Nguya nyonso ya blocage katina libota na ganza Nzambe na nakombo na yo Jehova Jireh. Nguya nyonso ya maladi katina libota na ngai Yahweh ezalaki l'essence ya Yahweh nguya nyonso ya blocage katina libota na ngai Yahweh Yahweh yokamawa Yahweh yokamawa tomikitisi toleli na kokile kangola biso bongisa ngai pole na yo kangola ngai na bonzambe na yo tikali bondeli na ngai ekome epai na yo Yahweh yokamawa Yahweh yokamawa papa yokamawa Yahweh yokamawa papa yokamawa Nzambe na ngai Nzambe na ngai Nzambe na ngai Nzambe na ngai bamama boleli mingi na la vie avoka kokatela bino na mokili ya zate bina yo bakanga ozwi babotola okoma ntina te ona misonde ya bato Amen. Amen. Il faut que tu saches la dernière intention avant de la Nzambe ba relayer. Senga Nzambe asalo jiki apesa yo ndoto ya orientation. Toti ko bona bino mama moko boye. Mama wana akokaki kozo $70,000 ndenge nini. Soki azwaka orientation na Nzambe te. Soki Nzambe a orienté yete. Au lieu au somba ba soutien te kaka. Au lieu au somba bilamba bana somba ba sac. Mais euti wa pepa ya Nzambe.
soki nzambe ayebisaka ye te atikala jamais koteka basak mama wana alingaka yeba ndenge nini orientation koza ndeko mwasi na mboka mikili avoyage akendeki na ye botala abandeki kovivre na garso moko bakabwana kala tout ça bon akoma kosala vi na ye mpe vi na ye kuna botala ndeko mwana mwasi wana na Bruxelles azolala boye alota na kati ya ndoto mwana mobali wana alobi ata oke na poto wana na ndoto ata oke na poto na koprouve yo komona ndenge na kosala yo ledi fi wana siko azwi message wana pa nzambe asali nini mabolongo jeune abengani muli mwana esila senge pa ya nzambe apesa yo orientation soki nzambe apesi yo orientation mama papa okolala bolamuki soko lokango musala bi lobisale demande okene kotika ngo na Vodacom bolamuki bobi yo kana azwi message na kene otika ko hésiter te bala moko boyo zwa papier kiki lobi ke lutika na Vodacom zamba lobelio asa simbi motema na bango asa ibi déjà que place sur les akuna c'est ça prière ya orientation ezali connexion soki zamba connecter yo na mutu vino pe bongi amen bomoni Joseph kwa bima na prison akoma premier ministre il avait fallu moto bazal ki na prison wana déjà bimaki aibi si roi olingi ba interpréter d'autres na yo kosa mutu moko comme Joseph asa na prison ya solo asalaka oui il avait interprété bandote kokisami bobengelanga ye bake ko benga Joseph aye ko bima a interprété d'autres point na pharaon aye ko comme premier ministre il avait fallu mutu wana asa la connexion entre roi pharaon na Joseph amen senga connexion prie la sikoyo zambe pesanga ndoto ya orientation pesanga connexion soki za connecter yo oyo alinga mabala tolo biso yo tout connexion zaba connecter yo apesa ndoto ya orientation tozo sambele sikoyo zaba lola kobanda lelo apesa ndoto ya orientation a connecter yo to sambele na kombo na Yesu Kristo. Tribunal ya zama mama ina vinanga tribunal ya zama mama ina vinanga katali kambonanga kata yango kushadina shana kotikala te libanda yawe simbanga makasi Jésus yawe yo kama wa bonzambe na yo tikali pondeli na ngai kome pa na yo yawe yo kama wa yawe yo kama wa papa na ngama wa na yo connexion to sengi yango yawe Jésus, gloire à Jésus. Gloire à l'agneau. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Merci pour ta présence ce matin. Tu es là Seigneur Jésus-Christ. Nous bénissons ton nom parce que ton nom est merveilleux. Sois loué, sois béni, sois glorifié pour l'éternité. Jésus. Amen. Omani makambo aboye, tango mona mateya aboye tango yaka. Eza recommandation nzambe. Apesi recommandation na musali na ye lobana libota na ngai. Lelo ndenge eza boye. Connexion de Jésus Koti. Le sambo nanga ezali ete kaka lelo semaine oyo sanza oyo
mwasi moko akutana vraiment azala connecté na mobali oyo Nzambe aponela ye. Mobali moko awa oyo azalaki kotepa akutana na mwasi oyo avi na ye oyo bonheur o Bible ezali koloba. Bien-aimé ozangi mbongo ya futa ndako connexion sekoti. Ata ozana musala te esikezo yebana kouta te melobi kone kouta kaka na likolo. Zamba kokutanisa na mutu moko oya komemona nzela musala. Zamba kokutanisa na mutu moko oya komemona mikili ya poto. Zamba kokutanisa na docteur oya yebi makamba ya maladi na yo wana. Nana lobi amen. Nana lobi amen. Voilà tozo tele maliboso na Nzambe. Bien-aimé tozo senga mawa na nkolo. Là où le péché abonde, c'est là où la grâce de Dieu sera bonne. La grâce, c'est une faveur imméritée. Ton mérita qui a ngoté. Et ça ne mawa na Nzambe. Mutumoko, le lazo belela, le lazo senga, mawa na Nzambe. Poeta akangaki matoi na message ya Nzambe. Akangaki misu na message ya Nzambe. Atosaki liloba na Nzambe te. Nazalaki rebele liboso na Nzambe. Yawe yokelanga mawa. Limbisa ngai. Ndimanga na presence na yo. Ofungolelanga nzela ya musala. Ofungolelanga nzela ya libala. Ofungolelanga nzela ya mobembo. Ofungolelanga nzela ya bozui. Na kombo na Yesu Kristu. Belela mawa na Nzambe, senga mawa na Nzambe pona bomo inayo bien-aimé. Seigneur notre Dieu, to pusani liboso na kisi na ngolu na yo. Kanisa musala muneno sala kine kulus. Tu es mort, Seigneur et Jésus, à cause de nos péchés. Nous sommes un peuple rebelle. Toto sakiote Yahweh. Tobanga kiote Seigneur. Tokanga ki matoi Nzambe na mungongo na yo. Tosalela ki recommandation na yo te Nzambe. Nzambe tosala ki yo seka ki bisote yo kamawa. Yo kamawa. Kanisa musala muneno sala ki na Golgotha. Opesa ki bongo na yo Nzambe pona ba rebele lokola biso. Yo kamawa. Kozanga kososola lelo Nzambe. Ebele bazangi mabala. Ebele bazangi mabota. Polo baka. Nzambe tokomisaki bitema ekenze. Tolukaki bomengo ya mokili. Lelo tozana problème ya kobota. Bete toyokela kiyote. Lelo tozana problème ya libala. Bete toyoka ki mongongo na yo te. Lelo tozangi misala. Bete toyoka ki yo te Nzambe. Lelo maladi eza kotortire nzoto na biso. Nzambe toyoka ki loba na yo te. Yoka mawa. Yoka mawa. Makila na yeso pa na likolo na biso. Ndima biso na présence na yo nkolo. Ndima biso na présence na yo na tongo ya lelo. Kanisa makilo yeso pa na kina Golgotha Seigneur. Pesa ya bato mabelo kola biso Yesu. Ndima biso na présence. Ngolu ekita Seigneur. Sopa ngolu na yo. Sopa ngolu likolo ya mama moko na tongo ya lelo. Sopa ngolu na likolo ya papa moko na tongo ya lelo. Sopa ngolu na likolo ya lenge moko na tongo ya lelo Seigneur. Ngolu na yo to sengi. Mawa na yo Nzambe kita. Yes. Yes. Yoka. Zamba monayo. La Bible a dit, nous sommes le sel de la terre. Mais si le seul perd sa saveur, avec quoi la lui rendront-on? Il ne sert qu'à être jeté dehors et à être foulé aux pieds par les hommes. Tu as perdu ta position à cause du péché. Tu avais perdu la position que tu occupais même dans la société.
Même dans ton entreprise, on pouvait citer l'entreprise ebele ya yo ndezaki parmi. Bakolo bake ba maman ba tekaka, ba tourner kolula neyo. Mais lelo obungi sakiango pona kutina lisumu wana. Mais na biso kando sambo wenzamba pamboli yo. Kaka ndo prier wenzamba yokeli yo mawa. Na la bin zamba zoka andimi lo sambo mama moko. Yoka. Merci. Yoka. Moi si à Lot, à cause ya kota la sima, à cause ya masumu, elle avait perdu sa saveur. La Bible dit le ciel si elle perd sa saveur, osaloka mungwa. Oui, nazara l'église na pesara mabonza. Oui, je suis un jeune prophète, je prophétise. Motikali kara mungwa, oui, je suis dans sa verté. Tu n'as plus la qualité. Tu n'es plus élevé dans une position enviable. Oui, nazalanga na mobo, mais batu baso lulo lisusuté. Nazalanga mwasi, mais batu baso tchaokate. Nazalanga pasteur, mais batu ba occupé oté. Parce que tu as perdu ta saveur, au comme le kola mwasi à l'autre. Donc comme libanga mungwa. Mais la ébission na tongwa lelo, zamba zotombola yo. Nalobi kaka ndo sambeli zamba ndimi lo sambo wa mama moko, zamba ndimi lo sambo wa papa moko, zamba ndimi lo sambo wa sien moko. Zamba tombola yo, yo qu'est-ce que prière aux sala? Ozolo ba Seigneur, place-moi dans une position enviable. Amen hein. Ah non, qui te le ba amen bien. Loba zambe changa nesiko ba rolula ngai. Zambe tam komi sanga nesiko, je ba tali bo ba luli ngai. Tala, zambe eza na musala na yo, oza na position moko enviable. Même parmi les hommes de Dieu, osala mosala nzambe bato balingaka ye mingi. Bako bengisa na ba conférence, bako bengisa ye partout. Même na entreprise na yo, osala na entreprise bato bazolula yango mingi. Na bi amen. Que Dieu te place dans une position viable. Osala modèle à Batou. Tala ezala Batou mususu na loba. Batou ba na kosambela lo sambo la bango ezala référence yo. Zambe sala la ngalo ko la frère Patrick azalaka. Zambe sanga lo ko la frère Christian. Zambe sanga ko la sœur nani. Zambe sanga lo ko la maman nani. Loba Zambe place-moi dans une position enviable que les gens m'envient. Na kombo na Yesu to bonele pa ya Zambalola. Sambela. Sambela mwana Zambe. Chambela loba jamais placé yo. Na place yo to bouma. Yo za la modèle à batobele. Amen. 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 Zambe apa mwana bino. Oko vanda. Amen. Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Ô Père,